Hello, hello, bonjour, bonjour. Si tu n'as pas si caillé, Africa Bonia Télévision, Ndeko Nyonso, Ozio Kazio, Akola Ndabiso, si tu n'as biso, Eza la posa ya Ndeko Oyo, Ozo la Ndabiso, s'abonner na Rouge, wana kaka, ba s'abonner à kaka, s'abonner à Africa Bonia Télévision, ya ronde makambo. Africa Bonia Télévision, awa si tu n'as biso, Eza sa polémique. S'abonnez-vous à notre chaîne Afrique Bonia Télévision. Make sure you have your notifications on at all times so you can see the videos. Mbote le mwa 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 zo sala edu kwa matemele. Na crevette, na makayana. Wana na mwoni maami sheli lubu ya mwote madote lubu ya mer doublen na sudaf. Na pesi mbote. Tau na sala kabe lubu mwe na pasaka mingi. Na vien anga ema bara po ya luba ya mwa mwa mwa. So ka mwika na tse lubu atengi nadine nadine ya ota mwa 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 tse lubu. Kenda mwa papa Weston. Viens dans ma et ma baka papa ou son appétit beauté la piste beauté na viens dans la guingo bila papa confort le lot kit l'en a zéro télé mal avant d'une kit à viens dans la guité la piste beauté na mon mari l'homme c'est dans mon cœur la piste beauté na ma maman chérie maman et l'en a l'homme ma tibi la piste beauté na serre n'a raï à l'eau tombé à l'allée et parisienne voilà un zéta valide à papa boina serre n'a à l'eau tombé à l'allée parisienne. Vous êtes ma Lili, ma maman bonne la pression. Nous vous présentons les loups na biso, matembele na biso, matem moi na zo déranger bon limbi ça. Oh matembele na toi ya congélateur. Tozo toksa mukie après to konika ngo. Awa matembele na biso ekota Thompson. Thompson tozo nika to tokisa. Après to tong to sala ngo to relaxa binu. Na matembele na biso to kotisa. Oh, qui concombre. Ah, tu as un dembi, tu as un poiron, tu as un poiron en dembi, tu as un goa oyo, tu as un aubergine moukie, tu as un côté de la matembe. La matembe na biso, tu as un dembi à boke, tu as un dembi à tomate, ya salade, tu as un matembe. Matembe na biso, tu as un mingite, matembe na biso, tu as un oignon, tu as qui mange na jibona ni mouke, tu retiens la mona huile, tu retiens pe aï mouke na tangawis. Recette à mi balé tozana ngo, tozana makayab. Makayab na biso ya ngoyo, na matembe na biso na bosana ki tu retiens pe poivron, non tu kata rote poivron za ana sinki, tu tiboué. Oh oh, tu retiens la recette ya na sopa mai. Recette na biso ya makayabu osalango na crevette tokalinga crevette elongo na makayabu na crevette na makayabu na biso toza na posa ya aubergine lisusu toza na posa ya poiron eza poiron ya ya makayabu na na bibisite za kuna toza na posa peka ya biloko nyoso na matungu na mboma moko ya tomati wana na sauce na biso ya makayabu matembela so tozo tokisa po eza ya congélateur elemba po eza ki congelé apre tokonika matembela na biso po nga mama kwanya na liaka na nga oya congélateur po ya fraîche mona na na mingi mingi te na boya na nga komi pesa musala. Na tiro boso ko toki na kozwa ngo na tike na Moulinex na nikia mo na Moulinex apo na kokani ngo na relaxa bino lo lenge mama bonya asala ka bilubu na e kutani mbala sima ta ngo na olinga na sala ba sauce ne na kola ki sabino lo lenge ni mama bonya lamba kamba wana papa bonya soki na kolamba bo papa bonya ko sepela alo bi voilà ma femme. Ah, ko matembe nanga na tena matungu ni bale matungulu ya rouge na ya normal nazo kangango awa na tie ndembi poiron na tomati na aubergine
Emile Mbila déjà na bakisina courgette. Oyo eza sauce ya matembele. Matembele na biso toniki yango toniki matembele na biso na matungulu mibale. Sauce na biso na tiaki po biloko elemba, aubergine, poireau ndembi, na sauce na biso na zwaki mayo na tokisa ki Thompson. Na tiaki awa po elembisa bibaba aubergine na poivron na bandembi na tiaki na sauce na biso na tokita matembele. Matembele na biso tonika ki yango po na niki yango mpe mingi ekomi potopoto me shwe zate na nika ki yango matembele na biso na matembele na biso Thompson na biso yango oyo Thompson na biso yango oyo nazosukwa maboko na ngai nauti kosukwa maboko po nde natie matembele boye nazotia na Thompson mbala moko na kati. Makayabu na biso tozolongola bekai. Po bato mosusu bayebaka te ke po olongola makayabu ezala na bekai. Ntango ozolia yango na bekai omona yango bien te. Donc makayabu na biso tozolongola bekai po tokende kokalinga yango eh. Boye esali vert boye mpo nasangisaki yango nasangisaki yango na matembele. Matembele ebebisi. Donc po kokata ba oyo nyonso ba oyo po kokata yango na sizo ba oyo. Omoni do bekai nyonso na longoli do ntango ozolia yango bekai oyo esalaka mal à l'aise do po kolongola yango nazolongola bekai oyo na okata na sizo oyo omoni ndeti boye sali te eza sali te ya makayabu nde tomonaka ke nde tomonaka na Thompson banini wana do oyo que l'ombre est assalité. Le assalité. Et quand vous avez été canapé, tout le monde est pour éviter au lit salité. Ma cabine est so bien dans la cibine de Nakati. Nakati va oignon. Oignon, son maman, on joue ça ma caille pour ça. Au 4. Au sauce, n'a pas tout ça ma caille à bout. Crevette, aubergine. Ba poivron matungulu yango oyo donc esi nasalaki sauce na ngai nazoki tante ya olakisa yango me yango oyo tokotia ngo na makayabu tozoki ezwa likayabu na ngai boye nasangisaki yango na matembele yango esali couleur tokoki kotia makayabu na moto. Makayabu na biso a matembele na biso ese belaki o matembele tozela makayabu bela comme ça tokolakisa bino ndenge nini nasisi recette na nga nasiniki boye recette na oyo nazotiango nazobomba yango awa na macroeve na nga po tona osisa makayabu na nga na protéger yango awa na kati ya macroeve eyokobakisa makayabu na biso tanto kotia yango
banini wana ezala bien nga linga makabwe ti la bosu yo linga makabwe ti la ti nga linga abwe to na otiango ba sauce na olikolo e ko lengi sango. Donc voilà to balusi makayabu to finiki makayabu na biso to otiango awa to otiango awa to sala sauce decoration awa makayabu na biso na matembele eza na bato mususu ba dia fufute o lengo na kwanga okoko lengo pe na makemba okoko lengo pe na fufu okoko lengo pe na linyoko. Voilà, nous allons continuer. Mais là, on a pu se commirer des potons, mais la vie, on a mis ça. Moi, je suis un peu simple de ma maman, c'est Bertie Samba, monter ma docteur Samba. Voilà, tout le monde vient en là et ma bac à l'ibangé, il n'a pas pâté. Tout le monde vient en là, Gingo, il n'a pas pas confort. On m'a dit, maman Boigna, oh, il y a maman Boigna, bloco là tout. Awa, tu m'as dit mon topo to kiti saki. Le rôle awa est belli bien assima kuna to tiki no babini te belete. Kweka ou kapenza ma kaste. To longo la ro. Après to retiens mon sous sonde to remède la pédon si. Na biso est belli. Yangoyo. To kene kota sauce na biso. Oyo to salaki. To tchili kolo ya crevette. Na ba poivron. Toko tia ango boe, apwe toko finika ango evanda. So ki ngana te pilipili te, so ki yo olia ka pilipili, o te na ope pilipili, eko sala bien. Ngana te pilipili te, toko lela ango pilipili akote. Donc makayabu na biso, yango yo recette na biso ya makayabu, na crevette yango yo recette na biso comme na suka makayabu na biso yango yo toté crevette toté aubergine toté poivron toté ndembi toté na ndembi na poivron voilà kuna matembele na biso matembele na biso to lamba ki yango to tokisa ki Thomson matembele na biso koti Thomson na banda la lacet no biloko nyonso ndi na sali matembe na biso soko tali biso me bandi o comprendre ndi na la même matembe. Donc soki o lia ona poa o te kwanga soko o lia ona fufu fufu na makemba eza recette moko bien me kango o ko sepela nango matembe la nge bini bo epona nika ki yango po eza matembe ya congélateur na nika ka mer na nika ki o makasi yango e bini bo ronde fo na nika ango ka po elembisa ango po. Et là, on va mettre la conjecture des aramakas, mais si on a un next, on va lire et on va pété. Recette, c'est un peu comme une souk, on peut se mettre la bâtonne sur la bâtonne. Si on a un peu de temps, on va aller à la maman, on va faire la télévision. On va s'abonner à la maman, on va faire la rouge, on va abonner-vous. S'abonner et on va faire bien. Et là, on va faire comme une souk, on va faire la maman, on va faire la prochaine émission. Bye! Bandeko, soki bofini, mbuma rouge, brozana abonné na chaîne Nabiso Africa Bwana Télévision.